Congo Synthèse. La synthèse des infos de la RDC, l'Afrique et le reste du monde. Une seule adresse. www.congosynthèse.com. Merci, Bandeko Balandi ya Congo Synthèse. To pesibino mbote place nyoso to obozwami obozola na biso na tango oyo esengo na biso ezali ke na pokwa na lelo tozana na masolo oyo eza vraiment très important pona tina ya bomoi ya ba congolais pona tina ya mboka na biso oyo bengami Congo et toyebi ke ba question et tunami mingi alors ndenge pe bosengi ke vraiment ndeko kendena nukutala na ndeko na yo papa na biso oyo azali motindami kutana na ye bosolola na ye parce que tozolanda makambo oyo azoloba mais tozo comprendre pena bien te kendena nu bosolola na ye yango wana bomoni ngai na pokwa na lelo enfin que tomeka kusolola na ye apesa biso ba éclaircissement sur message oyo ye azanango en tant que motindami. Alors, sans plus tarder, nako kende, nako pesa papa nabiso vraiment mbote. Mbote papa nabiso. Ah, mbote mingi papa langai. Sango boni. Sango. Oui, zali kaka, sango malamu. Merci vraiment. Bande ko bazali connecté na tango oyo. Merci mingi. Parce que ba vidéo et salami, ba émission et salami, mais jusque là bazo saisir penzate. Et puis nazui ba appelé belé ba lobi que papa wana yo kanakana e bien bosola kanai bien kende na nu tune la biso ba question ou ba pesinga ba lisa ba question e belé na yete so yito kokango awa nyeso tu mais o to ko wakaka to ko kime o yo to ko kite prochainement pe to ko iko tuna yango. Merci vraiment. Et na évité ba vidéo déjà et salami bande copé mokil mobimba niveau Afrique Europe États-Unis Canada partout ba landi ba émission oye salami mais maman moko alobi boye ce qui les love vraiment beaucoup tani na nzela c'est quoi ko benga na ko monini pour appeler ça mbote agobenga ngala ba kombo nyoso kombo langa ezali papa. Comment on engage à moi, comment on engage à Mokili, comment on engage à Likoko. Dans ce qui beaucoup de temps, il y a un Mokili. Il y a un Mokili pour être Nazali, Fumu, Oyo, Aye, pour Nako. C'est qui ça va Congolais, parce que tu es bon, Mingi. Tu es un qui est Sika, tu es un qui est Oye, Zali Bisso. Qui est Zali Mokili. Tu es comme Akuna, mais la question wana est vraiment très importante parce que. Oko kutana mama moko boye akobinga kaka yo ndenge nini il faut quand même azala soit abinga yo fumu binga yo il faut azala moi précision oyo pona mama wana oyo pe azola na biso na tango oyo ke soki a monyo na nzela ou bien beaucoup tani placement boye akoki quand même kobinga ona kombo wana parce que tango solo ba mokili donc batunyos tu baza mokili. Donc il faut quand même moi différencier ça là en tant que motindami. Et on a tourné que combo oyo abako benga on a combo ni ne sont beaucoup tendance. Ah combo bako benga ngai. Ezali fumu poete. Congo Synthèse. La synthèse des infos de la RDC, l'Afrique et le reste du monde. Une seule adresse. www.congosynthese.com. Ko s'inquiéter que tozo landaye vraiment mais to ye ba rapenda combo otoko ko bengila ete soki to kutaina na nzela donc combo na ezali fumumbola oyo bouti ko landa wana. Alors na katia émission oyo eza émission oyo to moni o parler mingi sur buku ya bomoi buku ya bomoi oyo eza pe combo ya émission oyo pe si buku ya bomoi. Et puis, ce qu'on parle, c'est sur Makambo Yankamba. Parce que tout le monde a cible na mingi ezali Nkamba. Donc, on développe yango. Et puis, pour découper, il y a un peu de temps. Voilà. Alors,
ozali motindami toyebi ke mutu nyoso tu oya benga motindami ça veut dire mutunde atindie utowolo bake nani atindio na mission oyo zanango na mission oyo ezalaka fumu soki atindami po etezali mokili oyo ebele ba ebakate ezali nde mokili oyo na nzoto elati biso tobengaka papa nde ayaka kuvanda kati na mwana yo ça veut dire papa nde atindio papa nde atindaka parce que oyo biso tolati ezali nzoto siko tango koti na kati na mokili sengeli yo botama po olata nzoto tozali na yango siko tango yo botami na kati na mokili siko tango totinda makezali nde mokili elati yo papa alati yo na kati na nzoto papa nani papa oyo ezali mokili mokili oyo yoki ezali likolo ezali na se yango nde lataka oyo ezali biso yango ebengaka po ete biso nyonso tobengami banzambe biso nyonso tobengami bapapa biso nyonso tobengami bakoko me toyaka nde na kati na mokili oyo tolati yango na forme oyo tozali na yango avant tokoma kuna lelo tomoni yo obeti vraiment costume bien habillé alors que ba émission mingi osala yango na bilamba oyo tomonaka epai ya mfumu kimbangu alors bato bazali kosentendre ke oyebisa bango ke mfumu kimbangu nde atindio na mission oyo ozana yango eza mfumu kimbangu te mfumu kimbangu azali kombo oyo biso tozali bato kimbangu ezali biso nyonso ozala nani mwana nyonso na kati na Kongo moluba mukongo ndenge ezali bakongo ezali lokola oboti mwana na yo okoko pesa ye kombo ya oyo obeti ye kopesi ye kombo ya junior opesi ye kombo ya francine opesi ye kombo ndenge moko tozalaka na kati na Kongo tozali bana ya papa moko mama moko ekoyi ntango yo oyokaka baluba banini ezali lokola kombo ya mwana moko moko oyo opesaki ezali ndenge wana okomponde donc fumu kimbangu ezali kombo oyo ozali koyoka mokili ezali lokola ozokoloba mbola mbola ezali lelo oyo ntango tokokota mozindo na koexplike yo ntina na mbola mbola ezali motema oyo ezali yo oza komema yango partout ozali kokende ezali mwasi mama ok mwasi mama question oyo nauti otuna awa eza question moko très important parce que ba kongole nyonso tuna mokili ba yebi ke fumu kimbangu yende azalaki na bilamba oyo lataka donc tango ba monaka yo ozobengama motindami donc bango bazokanisa ke fumu kimbangu nde atindio parce que na kati ya histoire na ye tomona ke alobai ke no akozonga akozonga voilà. Alors sikoyo azongi sikoyo na nzela na yo donc yo ozali motindami oyo atindio eloko oyo bato bakongole bayebi nde yango wana nayebi te soki eza différent na oyo oza nango te ezali différent te mais ezali nde po toeclairci bandeko oyo bazali kolanda biso nalobi malamu mfumu azalaki na kombo lokola oza koyoka mbola mfumu oyo azalaki kimbangu elingi koloba kombo ya fami kimbangu ezali mwana aye abotami me mwana wana akoki kotambola me ntango oyo ezali mokili elataka kati na mwana wana nde eplasi ye abengami mfumu mpona kozala liboso ya bandeko na ye mpona kotalisa bango oyo tobengi makanisi donc ozali motindami mpenza ya solo nazali motindami motindami mpona banani mpona baoyo ezali bakongo bamokili mpona peuple congolais mpona peuple peuple te mpona bakongo mpona bakongo mpona bakongo oyo bavanda na kati ya mboka ya congo oyo bazali bavandi na kati ya mboka ya congo oyo bazali bisika na bisika ntango ozali koyoka congo congo ezali libumu esika toyaka po tovanda tosakana mituna oyo bandeko mingi bazotuna ezali ke
différence ezali na message na yo na message ya fumu kimbangu parce que epai na bango fumu kimbangu azalaki pona baindo nyoso mais yo ozokende beaucoup plus pona ka ba congolais pona nini différence wana papa langai okoki kokosa moto oyo oyebite olati bonyama ozali koloba mais moto ozali komona ezali kaka oyo ezalaki volusi yewana yeyo po ozali komona yeyo oyo obengaki oyo ezali biso kimbangu oyo babengaka kimbangu oyo babengaka kimbangu lelo oyo babengi yembola oyo alobaki ka kozonga oyo alobaki ka kozonga sikoyo tango yo koluka okosa papa moto ayaka kaka na kati na bato pona kozongisa oyo ezali bomoto kati na bato moto ayaka esika ya banyama te siko banyama nde ezali ndenge tozokende vraiment nalingi nayeba message na yo ezali mpona bakongo message ya fumu kimbangu ezalaki mpona baindo nyonso kaka mpona mboka ya kongo te mais mpona baindo nyonso alors soki ye azongi na kati na yo mpona nini aye na message sikoyo différent ke oyo azalaki nango liboso papa na ngai libumu oyo ezalaki etikalaki polele esengaki na nyama kokoma oyo ye akokaki kokoma po ete bino bokomprendre bolanda makanisi ya nyama nyama alobi nyama bimisi banzambe ebele me nzambe azalaka kaka oyo bobengi kongo nzambe azalaka place mosusu te nzambe azali kaka kongo olingi eloba ke fumu kimbangu ayaka mpona bakongo siko ntango ye azongi nde bato oyo batikali kokoma histoire bakomi ke ayaki mpona baindo nyonso ayaki mpona baindo nyonso baindo nyonso bazali banani po ete na kati ya oyo ezali yo mokili oyo ozali komona oyo mobali mokili ngai ezali monene esengelaki ngai na yo tobota po ete toremplir oyo ezali biso mokili ozali koyoka papa me lelo mokili wazwi yo bakaboli yo bitendi na bitendi mutu na yo ekomi bato maboko na yo misuni na yo ekomi lelo bato mais ezali tout à fait normal ntango lelo bozali koyeba te bolobi o nzambe azalaka wapi oyebi te ke yo nde ozali nzambe parce ke ozali na kati na mboka oyo ezali ya biso ya congo baluba bazali na lolenge babengaka mama mwasi abengaka mobali na ye bamongo bazali na lolenge oyo mwasi abengaka mobali na ye bakongo yango oyoki vulusi alobelaka mpe azali koloba lisusu de retour boyebake banzambe bakobimaka ebele bakosalaka makambo ya minene koleka meme bino mpona nini mpo bino botikalaki vide banzambe wana babimi kaka oyo ezali bino na mokili oyo ezali bino mpo baya kosala makambo ya ndenge na ndenge me alobi bobosana te ke bino nde bozali banzambe ya solo siko baindo ubie bakongole kaka papa na ngai ozali na mokili oyo balakisi yo lelo balobi yango soki nalingi na kata yango na mokuse balobi baneotique na babantu bantu azali nzambe azali mokili
néotique azali nyama oyo esengela ki azala na lolenge ya nyama mais néotique siko abimi na lolenge ya moto oyo ezali yo donc lingelo bake fumu kimbangu ayaka pona peuple bantu oyo bakabwani mokili mobimba poete bazali ye banzambe talatina toyokaka tolobaka king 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 kimbangu parce que tozali ba mokili donc ezaka pona kongo kaka te mais pona place nyoso to ba indo bazwami mais na titre ya ba bantu na titre ya ba bantu OK parce que place nyoso oyo ozali kopenga lelo ba Amerika ba France ba nini ezali kaka yo ezali ngai ezali bande ko yoso tozali awa mais sikoyo ezali nde yondo zali clé ya mokili talatina ya kimbangu king clé ya mokili il fonde yobima na mokili oyo oyo ezali molimo oyo nyoso ezalaka makila nyoso yo simbi nyoso tolati ezali makila ezalaka ndeto yaka nde kosala makanisi avant to komana nukuna merci na ndenge opesi réponse pona balandi oyo bazolanda biso na tango oyo eloko il faut retenir ezali ke fumu kimbangu ayaki kaka pona ba kongolete mais ayaki pona ba bantu nyoso tu oyo bazali na mukili même soki lelo okay kote a Nigeria ba bantu bazali kuna ça veut dire ayaki pe pona bato o kuna babingi bango ba Nigeria so okay kote a ba Gabon place nyoso tu o ba bantu bazali fumu kimbangu ayaka nde pona bango alors mikolo zo lo ba mingi su buku bu o pesi kombo buku ya bomoi pona nini buku ya bomoi papa po ete zali buku oyo ezali na ebele oyo bakosami batangi ba klasi ya nyama basali ba politique ya nyama basali makamu nyoso pe bazali kokende na kokufa ezali mawa parce que bandeko na yo mingi bazali kokende po ete bakangi bango moko bakangami na bowumbu baza kokende na kokufa ezali pasi yango tala tina buku oyo eye mpona kozongisa ba oyo balingi kokende pe nanu bakei te pe ba oyo basi bakei tango bazali koya koyoka oyo ezali bango ke botika kofuka mabifuka mela fuka mela parce que mokili oyo ezali nde yo ezali makila okoki na kofuka mela eloko moko te donc obengi yango buku ya bomoi parce que eye na message ya sika eye na message ya sika oyo Vulusi ala kakake ekoya akozonga Nazwa mo atango muke ya kotala buku wana parce que tango zo lakisango na ba video awa na kati za vide mais nazwa mo atango ya ko kotala ngo mo muke mais kuna ezana ba image moko oyo soki moto atali yango eko bangisa moto alors ba inspiration wana ozu yango wapi Papa langai tozali bana totinda maka tozalaki kosakala elongo tozalaka toujours elongo metango tobenga maka ezalaka kaka ke moko ya yo atelemi liboso po na kotalisa kaka o ezali ye moko nzela yango oyoki ke buku wana ezali buku oyo bakoma ba buku ya ndenge na ndenge banyama bakomi ba buku ya ndenge na ndenge pe yo nzambe ozali kolanda meme buku oyo banyama bakomi kaka pona kotia yo na bobungi toujours yango boni buku wana ezali buku ya makanisi e makanisi oyo ezali ya mokili e ya kakaka na moto eyaka na nyama te po ete nyama tango akosimba yango afungoli azali komona eloko te olingelo bake inspiration wana ewuti epai afumu kimbangu ye moko ezali kaka ye moko ye moko yeyo moni azali vandi liboso na yo ye moko yeyo oyo yo ozali kopose bakestio oyo azali korepondre yo yoyo wana ngai yeyo na vandi awa na kati ya histoire na ye histoire bato oyo bavivaka tango ye azalaka tolanda yango balobi ke ezalaka na buku moko boye oyo mundele azwaka me ebunga ke pa mundele eske toko lobake yango nde ozongi na yango ou bien ezamususu papa langai
kobandangai nazalaki kozwa message ya papa oyo ezali mokili nazalaki mwana nazalaki pe kokoma nazalaki kokoma eti nazali kokoma nazali kolanda toujours maloba papa azali kolobela ngai etango na koma ki papa alobi ekomi lelo obotami tambola sikoyo po bandeko na yo bayeba ya solo kezali ngai nde tango yoki na tamboli na tali na mbomoto elati ngai na tali boye alobi ngai wana ebuku wana ezali oyo ozali koyoka ezali sanduku ya makambo siko buku yango ezali mpona ba peuple Congo nyonso parce que ndenge na moni yango eza tellement compliqué que avant o comprendre il faut penza o vanda pena muta expliquer yango très bien alors ekozala mpona ba peuple Congo nyonso ou bien ezaka mpona yo moko papa na ngai ezali lokola omonaka lelo oyo basaleli bino na nyama babengi yango gouvernement oyo babengi politique et gouvernement oyo bobengi royaume ezali ba makambo ebele mais biso tozali bana ya libota moko na kati ya buku oyo ozali komona oyo ezali vide mais buku wana ezali na makambo nga moni yango vite na mona ba parti na ba parti oyo mona ki wana ezali oyo bandeko na yo bana oyo ezali kaka biso oyo toyaka na mokili tokozalaka toujours na kotanga po ete komami na lingala mais oyo ezali vide ezali wana po ete na kotikala kaka na oyo ezali biso bobengi yango ebombelo ya babuk oyo bobengi na français bibliothèque o comprendre eke bandeko bakobandaka koyaka kotalaka yango mais na kati wana ezali na mibeko ezali na misala ezali na biso kozonga bomoko bolingo na kati ya buku wana na kati ya buku wana donc moto tout oyo akozwa ngo akoza na facilité ya ko comprendre moto nyonso ya kozwa akoza na facilité ya ko comprendre makomi wana mais ke buku wana oyo ezali yango moko wana oyo ezali komona ekoza na kakaka wana pe oyo atanga ka buku wana oyo parce que to moni pe ba buku mingi ekomama et puis ba buku mingi ezo continuer toujours ko komama et logo nini oyo ezali na kati oyo nanu ba kongole ba yokate et logo oyo ezali na kati ya buku wana oyo nanu ba kongolais ba yokate elaki sibo e papa biloko nyonso ya kati ya libumu na ngai ngai oyo nakendaki na yango mpe ngai oyo naye kozongala yango ezali eke ba oyo tobengaka nini tobengaka biso moko toya tovanda nde toyeba toyeba na kosalela oyo ezali biso Congo mpo ete oyo ezali mokili basi bayibi yo Congo mpe bazali kokontinue na koyiba yo me buku wana ezali mpona yo koya mpona yo koya kovanda koyeba oyo ezali ya yo bosolo mpo ete oyo bazali kokanisa ke Congo ezali pauvre Congo ezali vide nzoka nde Congo ezali na mabombaneli ya bosya oyo ezali yo yo nde mokili buku wana eye kozongisa nyonso ndenge nauti koyebisa yo mibeko misala bolingo esika tobandaka do yango nezosala différence ya buku wana na babuku mosusu yango wana papa na ngai okay. oyo ezali koyoka ekonomi social oyo ezali koyoka etietieri tokoki koloba nyonso te me buku wana
ezali po na biso po te to yeba na kotambola lelo mokili e yeba ya solo ke ba o balanda ki yo na kati na mokili balata ki nzoto na yo balata ki forme na yo ba yeba ya solo ke yondo zala ki moto. Merci bandeko balandi, je crois que bozola na biso vraiment de très près parce que beaucoup ezali il faut quand même toyer ba makambo o ezana kati ya buku wana et objectif ya buku wana ezali penza nini pona ba peuple congolais parce que ba buku ezali belé to tanga pe ya ndenge na ndenge to mona pe ya ndenge na ndenge mais loko ezali très important ezali que il faut quand même to zala na biloko oyo e wuti na kati na biso moko. Parce que ceux qui t'ont eu même exemple, il y a bah université Nabiso, qu'on a même na école primaire, au moment que 90% il y a bah beaucoup oyo to tanga kana yango, et ça la kaka oyo e wuta kalibanda. Alors, et comme il peut tango oyo, même oyo ndeko oyo landa biso, ceux qui ont zali na capacité wana, il y a koko kako bimisa oyo ezali yomoko et que zala vraiment très important. Yangwana to bandina na makambo ya buku parce que buku ezala makambo oyo bato ba kobanda kolanda pona vie sociale ya bato pona makambo nyoso tu ya mboka kimia ezala na kati na mboka. Alors papa na biso, je crois que ba émission mingi oyo sala na moni ozala mwa ba cible ebele oyo zo attaquer et puis attaque na yo mingi ezo kende kaka nankamba ou bien bakimbangiste. Bandeko balingi bayeba. Pona nini kaka nkamba wana? Papa langai, nkamba ezali oyo kombo na yango ezali nano kambate kombo na yango ezali mbola. E pona nini mbola? Ati mbola eligi koloba. E bandeli. Oyo ezali motema. Mama. Mbotama. Yabiso bato. Pe. Nesika wana ozali komona. Oyo ebengi. Nkamba. Na nkamba eligi koloba boye papa. Et lui, il y a des gens qui ont été boumbu. Na ont été na oyo ezali bango moko na kikongo bayebi. Ils ont été boumbu. Nkamba etongami wana na kombo na ye na kombo ya Fumu Kimbangu. Alors Fumu Kimbangu nde azali moteur oyo kuna batie la kamiso. Mais tango yo ozali motinda mi ya Fumu Kimbangu, siko ozo yaka ko atake eloko wana oyo kuna nde batanga kombo na ye. Siko place oyo bazo comprendre yote bien de yango wana. Papa langai. Bana oyo bafandi wana oyo babengami bakimbangiste bazali kosala mosala ya banzambe te oyo ezali yo na ngai bazali kosala mosala ya nyama bazali kosala oyo bakotisi yo ozala muumbu ya mindele. Parce que l'église nyonso ezali koyoka ba catholique ba église nyonso bino opesi ba kombo esengela kite na kokota na kati na Congo mais liboso nanu ya kokota ba église nyonso salite nyonso ekoti na kati na Congo pona nini? Parce que salite ekoka kite kokota de sika wana yo moni ba bengi nkamba. Oye za mbola. Men kamba isa katholik te ngamba isa ba protestant. Papa langayi. Je crois que eloko oyo ifale o atake isa ba église katholik. Papa langayi. Parce que bangonde ba kocha ba system wana. Bangonde ba kangi même ba mama na biso.
Ti lelo ba mama na biso ba kanga wana makambo a chapelet chaque tongo il faut atanga ka chapelet chaque dimanche il faut akende kuna afuka melabi keko wana obati la kabango je crois que e loko o il fallait nde ko atakende bango et non kamba papa langai na uti ko yebisa yo ezali kombo la yango ezali nkamba te kombo la yango ezali mbola ezali mama moi si ali bosso. Oyo ezali image ya ngai na yo. Poto benga lelo basi, peto benga ba mama, peto benga biso moko, ba mokili. Tubanda ki wana. Esika wana, ezali mwasi. Ezali yo. Pola tanzoto tozali na yango. Papa, ya solo tubanda ki wana. Donc olingelo ba ken kamba ezali ou bien dengo zo benga ngo mbola ezali motema ya Congo. Ezali motema ya ba Congo bisika nyuso yo ko tambola me koto wana ezala kite na nyama akoka kokota wana. Ezali place oyo vip ezali. Ezali makila na yebisi yo ke tozali milimo nyoso ezali komona ezala kamakila. To yaka na molimo na mokili ya molimo o tozali. Esika wana ezali oyo zali koyoka ke ezali esika oyo nyama oyo bengi mondele akokaki ko chama kolona ene esika wana te mekuna ezala ba mindele ezali esika oyo zali koyoka ke mondele akotaki na lokuta akosaki liboso oyo bino ozali kobenga mama mwilu pointe likanisi ya kosala esika wana etonga. Alanda ki lokuta ya mindele. Mais kimbangise ezali église catholique te. Papa langai. Église catholique tope ba église nyoso bozali ko sala ezali na tina te na kati na Congo. Congo ezali libumu na yo. Congo ezali libumu na yo. Tango bimaka la libumu ya mama oyaka la mokili na molimo mwana ayaka ko telema na oyo ezali mokili ezali papa. Yango moni Congo esika to yaka to sakana to vanda problème oyo bandeko batindinga awana tunao ezali boye système politique ya mboka na ndenge mboka ekomi ba église epai na epai na chaque avenue okuta église et puis na gouvernement okuta pe église koti na kati o bazo soutenir gouvernement en place. Mais eloko o il fallait nde o attaquer nde yango wana parce que yango ne so kanga ba peuple papa ngala za motindami motindami oyo yoki mvulusi motindami ya solo ayaka toujours na kobongisa esika oyo mission na yeza laka toujours na kobongisa pe na kobatela esika oyo ezali motema na ye. Nzoto mobimba ezwi kimia. Bisika okay. Oyo zotangela ngai ezali nzoto na yo. Me mabe o ezali salite ekoti na motema na yo. Oyo obengi yango lelo nkamba. Ça veut dire kanga esika wana na bohumbu. Donc ce qui na comprendre bien. Donc kamba ezali centre ya Congo. Centre ya Congo. Place vi penza ya ba congolais evanda. Evanda makanisi. Pour le lo yo obanda ko créer do yango na cible na ezaka ku ezali wana ngai na zali mbola to yaka na kombo to yaka na tina na koki ko tele mate na tongo la lamuki na bandiko lo balokuta non do batindi o atake kan kan ezali wana nde pote le lo ba Congo ba zonga ko contrôler pe ko diriger ba nyama. Ata ba ye la forme na yo. Bako zonga ko fukamela yo. Ezali nde sika wana. Do lingelo banini donc kuna na kamba bankanga yango. Kamba esika oyo moni. Kaka esika oyo moni ba tie église. Esika mwasi ya liboso. Oyo ya liboso abimaka. Ava banda ko tia makolo ya liboso makolo ya mibale. Esika o batongi église. Kaka esika wana bande ko ngai. Soki bozali ko yoka. Siko mission na ezani de banda kwango e bukana otonga mususu ou bien mission ngoi papa langai ndako wana il faut e bukana pointe makanisi na yo ezonga ya moto otika kozala
kokoma nyama pwete kimbangu akomi nyama akomi koboma monto ndeko na ye likolo ya nzala yo zali mokili yo zali moto ebele bandeko lo bazali ko bima bipai na bipai bobengi ba Nigeria bandi ezali kaka yo na kati na nzoto na yo wane ezali nzoto mais po ete bazala na kimya po ete baye ba na ko diriger ba nyama bisika nyoso bango bazali ata ba nyama ba pesi ba kombo ba lobe pai na bango ezali pai na bango te ezali ne nzoto na yo mais po bazonga na ko fukamela yo pe ba yeba na ko banga yo bantu esengeli na yo koyeba ete sika wana ezali nde motema naibi ke ba kimbangiste mingi bazota la video na tango oyo babundi bambula na bambula po batonga place wana e place wana pe esungi mabota ebele e tongi pe ba classe po na bana batanga oyo pe lelo bato pe bazuma bala kaka famille na bango evana kimia po na isika wana siko eloko nini oyo koyebisa bango na tango oyo eloko nyoso oyo ezali lokuta tango yo tamboli na yango o tamboli na kobunga papa kolanda oyo ezali komona te mokili oyo ezali yo na ngai ezali makila ezali makila c'est-à-dire to bota makala yango te po ete toyaka kokuta nyoso oyo ezali na mokili pe tango tozongaka tosilisi kosakana esengeli biso tokende na kimia topema po ete totikaka kaka biso oyo bobengi bana na mokili na biso tokenda kala yango te ba immeuble ba building ba voiture ba biloko nyoso etikala ka po yaka na yango te oyo ezali molimo ezali makila tango yo zolo baka bakata ya ndako wana ebukana ekosalema ndenge nini papa na ngai nakoyebisa eloko moko mwana oyo mama amonaka pasi mpona komema ye pendant bata molayi mais nyama oyo asali monduki na bambula nyonso pe na bolingo nyonso mwana wana telemi mobali munene na kati na mbokili pe nyama oyo asali monduki ezali kolongola yo na miniti moko kaka ya mokie ebongo ndako oyo yo tongi okozwa yango ta molayi ya kotonga yango mais soki ndako wana esengelaki etelema na esika wana te tango ya kobuka yango ekozwa mpe kaka miniti ya moke po ete sika wana esengeli etikala vide bango nde babuka yango ubie eza na bato oyo bakokende kobuka yango papa na ngai soki lelo oyo bino bobuki yango te eke bango nde bavandi wana likolo ya swaf ya kibokonzi oyo lati bango sika sikoyo komona ke ya solo ke oyo azali koloba azali kosala jete azali ya solo mvulusi oyo bango bazali kokosa ke papa na bango po ete bakomisi esika wana lokola royaume bozali kokomprendre te bazali kosala bino baje eloko nini bozali kozala confusion totale parce ke batyeli bino epai na bino batyeli bino président epai na bino batyeli bino baministre bango siko bazali lokola royaume oyo esengelaki te na kovanda esika wana bakangi makanisi ya bakongo ata ozokende wapi ozokobota wapi bisika nyonso bakongole nyonso bazalaka bakimbangiste te papa na ngai kongo nyonso akoki kozala kimbangiste te parce ke abotamaki mpona kozala ni religion kongo azali Kinkinki kimbangu moto mokili mopepe esengeli na koyoka yo ezali elima oyo yo tindaka yango mbula esengeli na koyoka yo ezali elima oyo yo tindaka po ete ya etutana na mabele ndenge yo tutanaka na mama mpona kobota mwana merci mingi bandeko balandi bomoni ke awa na studio mpenza ezotoka makasi tozozwa break epuis tokozongela bino dans quelques minutes merci bonjour lelo toyei kolobela likambo ya sante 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 batela sante ya ndeko na nga batela sante na yo kolinga te ke osalela biloko moko batoxiki biloko moko eza mabe biloko bele eza kuna ezali kobebisa sante na biso mama papa elenge
kota naturel. Tala ba produit on a yeli biso ya naturel. Tala. Ba all purpose. Ba bloka bathroom. Oh sale la bleach. Te ezama be. Ezali ko pesa bato ba cancer na nzoto, ba probleme bele bele to zali ko mona zali ko yebate. Ba docteur ba ebisi biso ba yebite ndenge ba zoka cancer, mais ba lobi te biloko mosu to zali ko sale la. Yango nde mutu zali ko cause problème na kati ya santé. Tozali ko sambela ezali malamu. Mais mama yeba pendenge ni akumi bati na nzamba pe so sagesse. Et le coup de tout sala. Potokwe ya na ba mbembate. Potokwe ya na ba passe ya ba nzoto te. Po ki ferté ka rayote. Na ba to ba entourage na zeli ko ferté bango. Bengangai na ko fongola account po na yo na internet. Yo moko mala ko somba biloko na yo. Toke na kana shop on eza pe moins o save kudo. O ko save. Yo mo ba eza na dire na zo save. O ko save. Toza o save la, o save vraiment, ozo save mbongo na yo, ozo save pe sou santé na yo. So eza vraiment malalu, malaluka yango, tietri, basa la ngona tietri, soko beti komo malaluka, oko mona ma information na internet, eza ya malamu, toza ya ko save la, numero nanga ezali 07 4 4 0 5 9 5 9 7 7. Na répété 07 4 4 0 5 9 5 9 7 7. Numéro là monsieur César Eboué 07 9 83 21 59 61. Naza na WhatsApp, na Facebook. Na Facebook pour moi la miraculous, miraculous. Au moins va produit naturel. Et ça, c'est que je suis en train de faire un compte qui est un link. Je vais expliquer ce que je vais faire. Pour tout ça, je vais vous dire que je vais vous dire que je vais vous aider. Et que je vais vous aider vraiment. Surtout que je vais avoir un asthme, un problème, un calèche. Il y a un rhumatisme, New York faisait. Quand la clinique est en train de se faire, NHS est en train de se faire. Ils ont une mentalité. Donc, changer la clinique est en train de se faire, ils ont une mentalité. Ils ont une mentalité. C'est ça, ma pambola biso. Amen. Merci, Bande Kobalandi. Tous à des retours sur le plateau Awa pour continuer l'émission. Tous à l'inango pour éclaircir Makambo Oyo, Papa Nabiso, Azalinango pour le peuple congolais. Alors, bonjour, l'andandenge, tous au kende. C'est-à-dire, objectif naye, ezali kobuka kamba ndenge etongami wana, il faut ebukana. Ebukana pour na nini? Parce que kamba nde ezali motema ya bana Congo, ezali centre, motema ezali centre ya bomo ya moto. Ils ont place où ils ont payé sa vie. Alors, ceux qui ont été kangami, alors vie est coquée qu'aux alate. Yango wana, tango a bengami motindami, ils ont pona ko détruire kamba wana. Alors, question haute, zozonga si koyo, ils ont que papa nangai, tango yo ko détruire kamba wana, et là, on n'y a remplacer kuna. Tango oyo kamba et kobukana. Et l'autre qu'on remplace wana ezali nini? Toko tonga esika wana ekotika la vie di toko tonga yango poete ezali motema moto nyonso koyaka kokota wana akotambola kana oyo ezali makolongulu poete ezali motema ezali mwasi ndengo monaka mwasi mwasi ezali makila na makila molimo oyo yokaka ndengo ezali komona esika wana mabele wana ya nkamba. Mais je crois que kuna pe batambola makolongulu. Te papa nangai. Batambo la kama kolongulu te poete bazali ko salo kumu ya nyama. Bakoti si mbongo na esika wana. Esika wana kukaki na kukoti sa mbongo te. Esika wana bo kukaki jamais na kukoti sa mbongo. Pe bato bakukaki na kutambo la esika wana ya koya kukumi saka nyama te. Esiglize kukaki ko salama na esika wana te. Esika wana ezalinde oyo zali koyoka mbunda ya oyo to baka mbunda ya bakoko. Ne kokaki ko beta ne sika wana
Oyo zali koyoka bana na bana baluba bayeba beti ba Kongo bayeba beti ba Mongo bayeba beti ba Suku bayeba beti moto na moto zali koya bambala oyo ka bateke ba ngwandi bazo ya kobina na sika wana mena na na ebike ba kimbangis kote ya musique vraiment donc na evite soki na ko compare bango nani ba beta pe na musique kuna pe na ya malamu ya bia papa nga na uti koyebisa yo ke ezali système ya royaume oyo ke nyama kosi bakangami na lokoso ya kibokonzi bango bazali basali ya nyama basa basali ya nyama papa bakimangiste bazali basali ya nyama oyo lelo bazali kokotisa yo na bohumbu papa tobenga makapo na verite musala oyo ezolie sabato ebele ezobik sabato ebele yango ezobenga musala banyama papa na ngai yo nzambe osala mbongo te esengeli na yo ozonga na kati na Kongo oyo ezali bana bolingo bana bilaka ba kinkinkiki mbangu bazonga mpona kotsala mibeko misala bolingo me soki lelo tozongi kaka boye esika wana ya nkamba ezali kaka na ekimbangiste wana papa bokosalaka eloko nyonso bokosalaka bokomonaka bolamu te mpo ete nyama oyo ebengi mondele akozalaka kaka komanipile yo don olobi ke lelo soki Kongo ezali na probleme c'est parce que nkamba eza wana kamba ezali wana soki Kongo ezali na probleme mokili oyo ekozalaka toujours na probleme mpe nayebisi yo asi lontemps bazolinga koyoka mongongo na ngai te mokili oyo ekozalaka na kimia te lokola bazomona ngai na ye ngai oyo na ye baza komona ngai lokola ke aza kokosa ba baza kosala semblant bayebi ke naza koloba verite bayebi ke nazali ya solo bakimbangisi bayebi ke nazali ya solo ubie bakambi ya kuna nayebisi yo bakambi wana bayebi ke nazali ya solo don so problème na yo ezali mpona bandimite mais mpona bakambi mpona bakambi problème na ngai ezali oyo bazali bakambi bayebi ke bazali komema oyo ezali makanisi ya bakongo bazali komema yango ntina ndenge bazali kokende kotika mokilo bayaki kosakana na bisengo me bazali kokende kotika yango mpe bazali kokufa mpe bana na bango bazali kobota oyo ezali kaka bango moko bazali kozonga kosakana mokilo bazali toujours na kokɔta na bowumbu oyo esengeli lelo oyo bayoka ye ke mfumu mbola ye mpona koganga mpona koyebisa bango ke batika sikoyo bakambi oyo bazolanda yo na ntango oyo oyo bayebi ke musala oyo bazosala eza musala ya fumuki mbangu eloko nini oyo koyebisa bango bazali kosala musala ya fumuki mbangu te mpo fumuki mbangu yeyo azali awa fumu oyo ezali koyoka mbola esika wana ezali mbola papa kimbangu ayaki mpo ete azalaki mokili kinkinki kimbangu oyo tozali bamokili lelo mbola ye mpo ete azali mokili motema oyo etambolaka oyo ezali ye ezali basi oyo nyonso ozali komona sikoyo batala nini na ntango oyo na minite oyo bazolanda papa na ngai eloko eleki tika ezali te eloko eleki tika ezali te mpo soki bazali kokontinue na mutu makasi papa nayebisi yo nazali na maboko nazali na maboko bazali komona bisengo wana ekosilaka mpo ete nazali mfumu ekosilaka kaka na nzela ya makila oyo ozali komona bilili ekosila bakosala semblant bakoinore ngai bakosala semblant me na kati na bango moko na moko bayebi ke bazali ya lokuta bazali basala ya nyama mpe nyama esengeleki kaka na moto aya kosukisa nyama mpe ngai oyo na ye ngai naza na ntina ya baoyo bobengi barwa na bino te naza na bantina ya banini te me nazali na ntina nde ya royaume oyo bango bakei kosala likolo ya nkamba don oyeka mpo obuka nkamba wana mpo odirige mboka ubie oyeka soki lelo obuki nkamba wana nde oyo ezali yo makanisi ezongeli yo nyama akozonga na kopesa yo respect mpo ete ezali yo nde ozali mokili yo nde ozali cle ya solo yo nde ozali roi oyo esengelaki osepela na mokili na yo osakana na mokili na yo ozali kinkinkiki mbangu
Moi si ozali koyoka ezali motema ya kimbangu, tala tina kimbangu azalaki kobatela esika wana. Mission ezalaka mvulusi abatelaka esika wana. Po ete ezali motema. Ezali mama. Bakimbangiste oyo basala kakuna, bafuta bango basalaire, balesa ka famille na bango. Sikoyo yo okosuka na bango wapi? Ngai papa na yoki ozali ko bamwa mingi ya kufuta basalaire ya makambo ebele papa, parce que na tango oyo ezana bato basala kakuna na kati ya nkamba balesa ka famille na bango na bana na bango batanga pe classe ba hopito pe bazali o batonga oyo pe ezobikisa bato na tango oyo. Siko bato wana yo bongisi place mo pona bango papa na ngai. Eloko ya liboso esengeli na yo koyeba ke lobiko ya liboso ya yo nzambe ezali na hopitalite. Eloko ya liboso eloko ya mibale ezali klasi oyo ozali kobenga ba ekole. Ekole oyo yo kokaki kotanga ezali ya yo moto, yo kokaki kotanga makambo na nyama te. Me ekole wana ne ezosunga bato batambusa bango papa na ngai. Okoka kotanga na ekole ya nyama te, okoka kotanga makambo ya nyama te. Nyama ye akotisi bango makanisi na ye. Tala tina bango moko bavandi wana bayebi importance ya esika wana te, bayebi mpo babatela yango tre bien, babatelaka yango te papa na ngai. Parce que soki oyebi importance ya esika wana moko kaka akokaki kotelemela bango. Mais lokola nyama si azwa bango, nyama komisa bango baungu na ye, bayebi tina ya esika wana te. Mais soki totali na nkamba kuna ezali kaka bandeko na biso nde bavandi kuna nde bazosala bamusala kuna papa na ngai. Ndeko na yo akoki kovanda kuna te, bandeko na yo bazali oyo bakota boungu ya kokumisaka. Lelo oyo ozala wapi okende wapi lelo, tala nyama za kodomine yo. Po ete makanisi na yo kaka yo moko mutu ovandeli yango oyo ozali kopesa eke nyama arenie likolo na yo. Bandeko na ngai, eza na tango na bino nini bokolamuka na pongi? Po ete lokuta eye kaka na lokuta eye na banzela ebele mindele bakotini makambo na ndenge na ndenge. Me ndeko na bino akoya kaka moko na bino mpona kolobela bino verite. Me bokangami na lokuta ya bapolitike, bokangami na lokuta ya makambo ebele, me mpona yo siko verite yango ezali ke nkamba ebukana kaka. Kamba ebukana. Soki kamba ebukani papa, okolinga mboka na yo, okolinga esika yo obimaki, oboya kate kozala pembeni ya mama na yo. Oboya kate kozala pembeni ya papa na yo. Oyebi guerre oyo yo zo kreye na tango oyo. Naza ko kreye guerre te. Po na ngai bango bazali bana. Natina mi natina. Pe nazali koloba mongongo na ngai ezali natina. Papa soki na kangi maboko na ngai omibale. Papa! Esili po na bango. Na lobaka po na bolingo. Bazali bana oyo lelo yo ke balati bo nyama pe bazali kosalela nyama na ye mpona koyebisa bango ke eloko eleki tika ezali te na bolingo oyo papa azalaka na bana. Nabenga mifumu pamba te, nazali koloba mpona koloba te. Epa na ngai bozalaka oyo bozali kobenga bapresidant banini existaka te, po ete banyama oyo bango bavandi oyo balati bo nyama, tala tina bazali kobanga politiki. Tala tina bazali ko pesa oyo bazali kozela bakoko, bazali kowe, bazali kokosa bino mpo bozelaka bakoko. Nzoka nde bino moko bozali bakoko, bino moko bozali baebandeli, mpe bino moko bozali basuka. Bazali kokosa bino mpo ete bolalaka pongi. Ebango bazali kopesa nyonso epai ya nyama. Nyama akoki kokota kati na yo, akoki kosala yo nyonso yalingi. Tala tina nyama za kokosa yo, aza kozela yo kufa mpo azwa. Merci, merci bandeko balandi. Je crois que ma question est en nous ébélé, mais tout aussi de sa nyonso tous les lotés. Bozo l'anandenge émission na biso ezo kende. Tout simplement pour nous expliquer pour na nini nkamba il faut ka kankamba ezala détruit. Na ba émission ébélé o yo sala na moni o tiaka mingi kombo ya nani Etienne Tshisekedi. Asala onini.
papa na ngai Etienne Tshisekedi azali oyo azali kokaba na kombo ya politique et banyama bayebi bien na ko utiliser ye na kombo ya politique azali moto abanda ko défendre mboka depuis okoki na ko défendre mboka te na lokuta oyo nyama memeli yo ozali toujours contrôlé par nyama. Et là, que c'est bien, il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de temps. Et c'est au peu parce que combo no est un peu de temps. Papa, combo est un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un na ye ko pesa bino buania oyo likolo ba makanisi ya bo moto bo pesie mo Congo tala esika pasi na bino e monana ki pe nyama akoki ko yana ndenge nyoso kokosa bino pe bozali ko landa ye ok pe bozali ko kumisa ye pe bo kotisie bo lobike bo tandeli ye ba maputa na se bo kumisi ye bo pesie lokumu na kati ya mabumu na bino tala ba ceremonie mo bazako sala na mitolu na bino po ete ba nyata kabino toujours ba kanga kabino toujours ba fungola kabino ndenge balingi ba kanga kabino ndenge balingi bozako pesa lokumu na nyama donc na tango oyo pe elikia ya ba congolais eza pa Tshisekedi elikia ya ba congolais e koki kozale pa Tshisekedi te pona nini elikia ya ba congolais esengeli ezala na motindami oyo ayaka na vérité ya koloba bandeko na ye ke papa na bandeko na ngai salité ezali ne sika boye to fungola esika oyo po salité nyonso to bimisa nde to yeba na kovanda na mopepe ya malamu na solo ya malamu oyo ezali biso ba mokili e komi tango na biso bana bilaka bana bolingo talatina tozali kozonga donc pasi oyo ozomona ba kongole ba komotelenga na partout bazobo mabango partout yo zozo a responsabilité wana kebati eliki e pa na yo ezali eliki ya pwete na ye pwete pasi yo bazali ko bemba ba kongole bazali ko bomba ba mokili parce que ba yebi te ke bango nde bazali ba clé ba oyo ba kenda boumbu bi place yo bengi ba Ameriki oyo bengi ba Nigeria oyo bengi ba Ghana ye bazali kaka yo ba esika nyonso ezali nde kati na yo oyo ezali yo yaka kosakana na mokili ezali ozali makila tokomo kene na suka ya emission na biso vraiment na yebite soki ozana message moko a clé pona ko yebisa kongolo oyazola na biso na tango oyo message ya clé zali eke bana bilaka bana bolingo ekomi ngonga na biso ya kozonga kosikola oyo ezali Congo balobi eke moto oyo abombani alekio na mayele me tango moto oyo abombanaki bomoni ye azali susu na mayele te esengeli na bakongo bisika nyonso bozali boyeba yeke bozali bamokili pe banyama oyo bino bozali kobenga bamindele oyo bozali kobenga bandenge na ndenge babimaki na gauche na droite boya tozonga na bolingo po ete to oyo bayaki na nzela sambo bayeba na kopanzana na banzela nyonso bango bayelaki matondo losako bisika nyonso bozali po ete ya biso tosili kozonga mpona kosikola oyo ezali biso Congo. Merci, merci bandeko balandi, merci mpona tana biso oyo opesi biso mpona kolanda emission oyo nyonso tu bolandi biso na ebandeli tina suka. Je crois que peuple congolais amoni pe ya ndenge na ndenge. Alors je crois que a partir ya experience oyo oyo yoka oyo pe mona ozali pe na temps ya ko analyser et puis ya ko yeba oyo eza ya solo na oyo eza ya solo te. Message et pesami eza na batu mosusu oyo bakozala contre batu mosusu bakozala bakosepela na yango. Alors soki osepeli na message alors zwa eloko oyo na motema na yo et puis banda kosalela yango soki pe o comprendre message na tango oyo te
kubwaka yango te tiango na nupembeni peut-être lobby oko comprendre yango alors message pe eyaka pona batu nyoso tu bandima yango te alors ezana batu mosusu o bakoko ndima na batu mosusu pe bakoko ndima yango te alors je crois que ce qui moyen et monani tokozonga la liso na ba question oyo botuna ki parce que ba question mingezo tuna ma mais est-ce que ayé lokola ba pasteur ayé lokola ba prophète ayé lokola nani donc nyoso tuana na ba émission eko ya tokomeka ko expliquer ngo différence ezali nini na ye na ba pasteur na ba prophète alors tikaite kimia ezala na banda kuna biso na kuna bino place nyoso to bozwami tokutani mbala sima tolbi babai. Congo Synthèse, la synthèse des infos de la RDC, l'Afrique et le reste du monde. Une seule adresse, www.congosynthèse.com.